bande konanga affaire à Brinette mwana nchuka. Ba parents bande konanga ba parents belé na monde lelo ba komisa bana na bango ba marchandise na bango ya osaela bango business. Ba parents belé à lelo ba tie bana na bango na berère. Ba parents belé à lelo bana bakoma okonza bango oleki bango bakonza ba parents. Vraiment ekosala pasi affaire à Brinette mwana nchuka. Toyoki kuna ba pesi sa $30,000. Est-ce que c'est solo? Toyoki kuna ba sombele lupango. Est-ce que c'est solo? Toko yoka ye akoyebisa biso ba vérité bandeko lelo. Est-ce que 130,000 ango si azu yango tote? Toko ye ba pe lisusu mama na ye. Vrai ou faux ateka lupango wana. Po toko yoka bandeko bakoloba ekeye zongi. Vraiment bandeko na ngai mbote bisika nyonso ezwami bino ba bon dimanche na bino ba bienvenue na bino. Vraiment ça dépend ya temps o bino bolanda biso ba bonjour ba bonsoir na kati ya chaîne na biso la grande découverte TV. Bo s'abonner kande na senga bino mbongo te bandeko na nga na senga bino eloko te na senga bino kaka bo s'abonner bo like bo partager yango nde sala ke to mona ki bo soutenir biso yango isala ke to mona bolinga biso yango isala ke to mona kite vraiment oto sala ekoma na matoi na bino. Voilà bandeko to yokaki makambo ya Brinette e bande nango ndenge bandaki tina isika to komi bandeko na ngai to landaki ngana bino explication ya ye moko interprète te me ye moko et lelo Brinette akomaki menacé bandeko na ngai et ça là que la police congolaise en tout cas justice ya mboka na biso malgré batu bafinga kabalo bakabasekaka en tout cas bravo quelque part bako sala musana bango kitoko kandenge ezalaka bazwaki mwana ana babombaki quelque part bayebi place batie na ONG moko boye bango moko bazwa ko encadrer pour le moment bango mo ba bomba bango mo ba oliesa ye en attendant basisa makambo nyonso elongo na Jibe Mpiana atikali ko boya teke abotana mwana nchuka te atikali ko boya teke ya diverger mwana nchuka te atikali ko boya teke ya bimana mwana nchuka ye moko conscience na ye yebi ke makambo oyo oui esalama bongo artisi esalamaki tolobaki yango mwana nchuka loba vérité akosa biso problème na biso ezaki art wana si esalamaki e biso nyonso toyokaki yango bakombo ya ba musicien azobenga bapa Roger Ngando bapa Gilles Kibens et pour que tozonga na nsima te bandeko na nga tokolanda nakotiela bino ba audio ya mwana nchuka ao expliquer lo ba vérité soki réellement azwi mbongo wana $130,000 soki pe basombele lupango ou pas. Mais après audio otoya obeta c'était pas ya ba mama hol na yo ezalaka nini bandeko na nga mama lokoswa mbongo na okosala yango pa mwana na yo to kosala yango pa nani. Voilà bandeko to landa non mwana nchuka bo tozonga juste nde baoleka na télévision bazoloba ke Jibe asombeli nga lupango apesi ngai $130,000 eza lokuta. Jibe président Jibe Mpiana asombeli nga lupango te tosolaki awa na avocat mpona kodedommage nga ndenge asalaki nga bamakambo wana la famille like partager s'il vous plaît like partager $130,000 yango eza na baavocat mpe na kati baoswa donc nazo $130,000 te donc eza makambo ya lokuta non mpe apesi nga mpe mbongo yango te non bapesi nga mpe te Jibe président Jibe Mpiana asombeli nga lupango te mpe nanu mpe apesi nga $130,000 yango te nazaka awa na mboka la police te baprotege ngai. La famille boyoki te alobi bien nanu pa azwi mbongo yango te akopesa pe baavoka mbongo ka wana e aza nono maboko ya polisi. Voilà ngai banda na botama namelaka cigarette te namelaka diamba te namelaka pe drogue te
batutu ya bewenge BCDG bayibi ngai ezala président jibi na imo bayibi ngai na bila drogue te na biso bakongole bato balinga vérité te so obi vérité bakokofinga yo bakomoloba no bakosoba penza mena eli bosembo ya vérité naza moto aliboma te naza normal na bila drogue te na bila eloko mabe te mais mpo na lupango nde bazoloba wana président jibi na asobeli na lupango te azolinga nde apesanga $130,000 ozomona mais na $130,000 wana bavoka mpe baa na kati donc oyo to bazoloba wana ke bapesi ye $135,000 lupango eza lokuta eza lokuta toyoki apa bavoka il paraît balobi okonen mimi alobi fo pesa ye 30%, Nzor alobi fo pesa ye 10%, Sandra Lina apa alobi fo pesa ye 10%, eza sango eza kotambola na réseaux sociaux. Est-ce que eza makambo solo? eza makambo lokuta mama mimi asenginga mbongo te eza makambo lokuta ya Nzor ape asenginga mbongo te ya Nzor asenga mbongo na ndenge nini asenga mbongo te ya Sandra pa asenginga mbongo te na makambo longola komba Nzor na kati ngani na ye oluka ya Sandra Lina mpona leka l'émission ntatindanga ke loba boye bebe azati ntatindanga te boyoki te bandeko abi bolongola kisi Nzor na kati ya makambo oyo ye moko akende oluka Sandra Lina bolaiki bandeko na nga ya Nzor asenga mbongo te ya Sandra Lina pe asenga mbongo te oyo nakopesa eza ndi bavoka ndi nakopesa bapourcentage na bango kaka na $130,000 oyo président jibepe nakopesa ngai bon sikoyo mpona compromis mpona mwana eske bozwi mpe compromis ya malamu mpona mwana bango balobi ke non likolo kwa mwana apusani papa aza na droit ya kobokola mwana nde balobi me ngai nazalaki na posa bapesanga mwana na ngai nazalaki na posa nazwa mwana na ngai na voyage na mwana na ngai me balobi ke non so kaka mwana tikala kote ya papa so compte quand même kaka kovoyage nakonte kaka na voyage mpona kosala ndenge nini nakonte kaka na voyage bapesa preuve ke esika nalobaki makambo nalobi eza lokuta bapesa preuve nanti kasi bapesa preuve ti esika nalobaki yango bapesa preuve audio ti batia baaudio nga nalobi ti eza makambo lokuta nalobi ndenge wana te sikoyo na bato baolanda yo partout na monde sikoyo Brunette mwana ntuka bato baretenir nini na dossier na yo dossier esili ndenge président JB andimi kopesa mbongo wana olobi na monoko na yo moko ke $130,000 mponga na yokoki yango deya na internet na te so bayebaki yango nde nini me yo moko mwana monoko no mpo obimisi monte yango mpe kaka ndenge moko $130,000 compris na mbongo ya bahonoraire ya baavoka na kati kaka wana kama nano esili te moi na lobeza te soki tokomi na suka namoni nasi retrouve to namoni nde nakoyeba ndenge ya koleka mpona na répondre bango napesa bango natalisa bango par rapport ndenge dossier eleki me okana dossier esili te parceke mpo na nga na esili te parceke na nazwi nano badroit na ngaki si nazwi badroit na nga namoni ke na wisa aba nde nakoleka mpona koloba ke boye maintenant moi napesa position eza te parceke sikoyo nazaka awa na maboko na polise nazaka na ONG mpona protection na ndenge l'état congolais ezoprotege ngai mais mpona kopesa position nakopesa position te parce que dans likambo esili te likambo esila soki moto ase retrouve na kwe na ye maintenant nase retrouve te mpona pesa position eza te mais au moins quand même on dimaki pour entamer procédure ya réconciliation donc réconciliation te mais procédure ya retraité yango en famille nde balobaka oui nandimaki ezala bongo parce que moi naza na kati mais on andimaki ezala bongo ok et est-ce que soki baretome na kota mwana asa découvrir likambo yango to mpe ndenge nini non nasoli na mwana te non mpe nakuta na mwana te mais nayoki audio bongo boye voilà bandeko na ngai bino mo boyoki Brunette mwana ntuka ndenge alobi jibe mpiana bayokani apesa ye $130,000 me na $130,000 wana bavoka mpe bazwa mbongo ka wana nde aza kaka déterminé akende poto likolo nango ye posa na ye ezalaki bapesa ye mwana na ye me Brunette na ndenge mabe te kotala yo boye vraiment yo moko deja mama na bino abebisa yo na ndenge mabe te siko biloko mosusu elandaka ya bandeko na nga biloko mosusu elandaka siko yebisanga soki bapesi yo mwana na yo kobokola ye bien yaya ololuka bacharge deja kutu ozoluka mbongo mpo oke poto yango nzambe asungoka mbongo yango soki ozwi yango okende mpe na poto badimanche nyonso esalama malamu mpo
soki po sali baventure olieka mbongo yango boye pa esili po mama abino pe aza mayele mabe na mbongo na ndenga mabe te e mwana place aza kuna pa jibe mpe azotanga bien azolia bien aza na ye bien pa mama Agnès oloyo linga kende pa mama Agnès tika ye papa na ye jibe mpe aza na mbongo comme conseil ma chérie jour o jibe olinga mwana wana akende poto aosengo permission te eza facile pour na ye ake poto ah oui eza vraiment facile pour na mwana na ke poto donc yo ndenge oza na ke koluka vraiment vie na yo ka ndenge oleleli biso vie na yo ke luka vie na yo na ndenge mabe te biso tokondanaki art oyo jibe mpia na sala art oyo bamusicien congolais basalaka po envers bana ya bato oyo bazwaka baya kobinela bango banzembo na bango likolo nango bambongo oyo bapesaka bino ezalaka ata bambongo ya malonga te yango pauvreté ya lisumu bandeko nanga bambongo oyo jibe mpia napesaka bamusicien bafutaka bana wana ezalaka ata bambongo ekoka te mais oyo babizaka na bana wana babebisaka bavi na bango non basalelaka baetoile na bango makambo ebele sikoyo Brunette yo mutu bazwili na bango yo mwana tika babokolelo mwana ma chérie yo vi ebeba e mama toyoki bateka lupango bapesa bino bapesa yo mama lupango mpona yo mama tala wana eza lupango na nga mwana ngam na bota aparvena koteka lupango wana Brunette fo ya koexplike biso sikoyo likambo etali lupango wana mama ateka upa wana mpe baokosa to baoloba verité vraiment baparent totikaka koteka bana biso likolo ya mbongo likolo ya lokoso ya mbongo donc mama ya Brunette tanka ayoki mwana azwi zeme ya jibe baye kozwa ye na jipe akei likolo ya mbongo aseda na bopete kaka boye mama na tan wana atongo ozwa mbongo si réellement ozali na susi ya mwana ongosani eloni mama pena ongosala mais olengi ka mbongo ya msu mbongo moke ka bapesi yo na lupango olengi yango kaka boye makambo ekenda boye lelo mwana ye wana akoli na tan wana bandeko na nga na asi Brunette azali na conscience pena ya mbongo te msu ye mpo na ye $100 $200 c'est bon $500 c'est bon mais sikoyo Brunette a comprendre mbongo a comprendre ke $1000 mpe eza eloko te eza eloko ya msu mwa mbongo moko olia mwa lelo lobi kuna esili a comprendre yango sikoyo yango bomoni aye kodeklare badroit na ye msuku mama ye koyeba ngo na reta ke Brunette aye kodeklare badroit na ye donc mama si alielie mbongo ajibe mpiana vraiment bandeko na nga baparent toyeba kobokola bana ata na difficulté ndenge ni teka nguba ata na difficulté ndenge ni bunda po bana batanga baki classe bunda po bana bazanga ya kolia te bunda po mutu mobo ya libanda ya kosakanela mwana ote po papa mingi toomona bazosabize na bana po na nini otala mama na mama nzala so ina pese ka mwa 500 au CD mwa $100 au CD parents Afrique surtout ya Congo mibali bakoma mona bino vraiment mama moko légère po na ni lokoso ya mbongo pasi eleki bunda oza parent na tindaki obota bana wana mutu atindaki yo te nzambe apesaki yo wi yeba siko ndenge obokola bango po bible yango moko elobi na mutoki na biso nde tokolia eza te siko na mutoki ya mwana yo parent olia omoni siko mbongo yango ndenge ezala mbongo ya mwana ozwi mbongo lopango lopango na soki evandaki amsu na kilelo mbele olia ata mbongo ya balocataire yango mbele msu c'est bon msu mpe bozanga place ovanda te Brunette wana toyoki azotelengana msu alinga azanga esika ovanda te momoni ke mbongo eza kwa mbongo ya masumu mbongo ya makambo ya mabe bien sûr mwana aza ya yo moko eske ntango ozwai mbongo wana oke nomona bapapa ya Brunette bien sûr tomona papa mo ya YouTube papa YouTube yo mpe tokoyela yo
si réellement oza papa Brunette te tokoyela o papa YouTube ezalaka te mama mbongo wana siko fale oke kolia ngo na papa propre ya Brunette osutuka mpe boye so tolandeli mama ba Brunette alia mbongo wana ye moko elikolo nango ake asalisali mama mpe moyen simba eza te na bafamille baafricain biso toa babantu ntango obalisi mwana eza na bana ebele babalisa bango ka famille mama moto bayeba famille papa bayebi te eza deja mabe mama papa ntango obalisa mwana na yo famille papa fo bayeba famille mama fo bayeba po toza babantu mwana oke libala boye libala esimbaka te mpo na nini mama asalamaka mo ya cash papa asalamaka mo ya cash tobosanaka baprincipe ya babantu vraiment babilo mosusu faut pas tosala yango e mama neti boye makambo ebimi mosusu famille ya papa bayebaki eloko te ntango siko bakoyoka ke Brunette kuna ninga azwa sa 30,000 deja boyebaka ke makambo mbongo miso etelemaka baantene etelemaka siko mama nga mpe na oyeba te soki Brunette azwi mbongo fo baya su bakatelo Brunette fo akatelo susu vraiment eza pasi baparent Congo eza pasi toyeba kobokola bana wana atobokole na makala ata na nguba ata na loso mama lobi akokoma moto lobi so nzamba tie loboko éducation ya bien nyonso ya bien azobanga nzamba otanga na baprincipe normal en tout cas mwana wana lobi akose retrouver kaka eza important na vie totambola na baprincipe oyo bible esengi yoke kosede mwana noka papa mokolo lokola jibe mpiana sikotala lelo baretombe mwana ye moko atelemi age pusani a comprendre mama mongo age pusani mama moko mona irresponsable otika na o mwana okenda na o braza osundola mwana pa koko tikota mwana ndenge abeba epuis mwana ngo eloka na osepelani aza vraiment respect malgré ndenge akoleli malgré mais aza respect baparent toyeba kobatela bana baparent tondima kozwa baresponsabilité na biso e ozala très important mwana na sikoyo nazokele mawa po lobi akoyoka lisolo oyo de A à Z bote ya mwana na ndeni biloko mosusu ebebisaka bana mpe yango oyo vraiment baparent tozala na conscience ntango ndimi kobota bokola mwana na yo moko oke etikele koko te eza charge na ye te